Bonjour à tous et à toutes les abonnés de Tindika Tindika. Balobi tour Katia Voka na Katia Tindika Tindika. Boya ebele bo s'abonner avec Katia Voka babi, votre humble servante Amarula na bino. Olingaka musique, olingaka politique, olingaka foot, olingaka social, socio-culturel. Boya ebele na Katia Tindika Tindika ya sika yango makambo ya bien. Babi Tindika nde ya liboso. Eloko wana ezalaka nango mosika te, ka rouge wana omona bakomaka s'abonner, bo s'abonner massivement mpo bozwa kati ya voka Amarula na bino. Politike na obeta sete na politike, boya ebele ya sika. Tomonani, ciao. Bienvenue dans votre chaîne internet que vous suivez partout dans le monde, Tindika Tindika Télévision avec Katia Voka, votre humble servante. Oyo bomesana toujours kolanda, bozala branché et puis bozapper te na olinga émission oyo. L'air bolanda yango, vraiment bo attirer ba attention na bino et puis matoi na bino, vraiment esala bien. L'air bosisa kolanda yango, bopartager po vraiment eza émission moko malamu mpe bokocomprendre, bocomprendre makambo toloba mpe nini ezokoleka na kati ya Kinshasa, mpo bulu ekeleki trop na lobongo na lobongo na lombangu, mpo tozokima na actualité. Vraiment na tozocourir na nsima ya actualité na biso. Tolobi tokolekisa yango bongo te, nde tokimi mbangu awa na siège ya UDPS, na parti oyo eza parti présidentiel. Toye kokutana na bongo ya Guylain Chibwabwa oyo aza ndeko ya UDPS. Tokosola na ye, tokodécortiquer na ye. En tout cas, émission oyo bozwa temps ya kolanda yango. Na kosilisa bongo te, na kopesa bambote na baboss ba, ba, ba oyo yanga bazolanda nga, Papi Kelly, l'homme au pouvoir, pourquoi pas aussi à Ruffin qui sommes l'homme du moment. Là, je vois directement Richard Longa, triple code difficile à différer depuis Paris, à Shell Tete Porte à Londres, Mauricio Fotombongo, boza tellement ebele, tozo kota dans l'émission. Là, je les salue déjà, mon invité qui est là présent. Bonjour Guylain Chibwabwa. Bonjour madame la journaliste. Comment va la santé et comment vous? Kimé Ali, en tout cas, lokola Nzambe apesa biso pouvoir, toza na bokonzi, c'est que kimia ali, comprendre? Malgré moi bapuka mike mike baoninga koprovoquer biso, mais bamata bakita, bokonzi oyo yango mona nabetaka 37 ans d'élite, UDPS a vaincu. 37 ans d'élite, Fatshi 5e président de la République. 37 ans d'élite, Dieu existe. Aloba Dieu existe pourquoi? Parce que pouvoir oyo si aujourd'hui Félix Antoine Tshisekedi chef de l'État, ce n'est pas la volonté d'une personne, c'est la volonté de Dieu Tout-Puissant na peuple congolais. Nous basala ete lelo Fatshi azala président de la République. Comprendre? Ba pourquoi mike mike na ba provoquer biso? Bientôt topanza Assemblée nationale. Tout le monde est place Mabunda akodécision ozwi Jean-Marc Kabunda Kabunda. Et puis na mikolo ezali koya, Jean-Marc Kabunda nga nabengaka la fidélité paye, azala président de la République, azala président Assemblée nationale na mboka oyo. Qui vivra verra. Panza toleka. Ok, voilà, topanzi mbala moko na émission na biso lelo, actualité Tindika Tindika. Tomoni lelo UDPS, toyebi te so toza déjà déconfiné, parce qu'il y a plein de gens ici, toyebi te confinement esili libanda ti kati na kuna na siège kuna, réunion nini eza kose passer? Madame la journaliste, nabanzi Jean-Marc Kabunda Kabund ali mwana na biso ya UDPS, comprendre? C'est que ntango omoni ye, omoni ngai, c'est que elie ye, elie ngai, comprendre? Baprovocation FCC oyo bazali komona wana eza baprovocation mike, comprendre? Jean-Marc Kabunda Kabund, madame la journaliste, pour votre information, nazalaki lobi na Cour constitutionnelle. Jean-Marc Kabund, le procureur de la République apesi ye raison. Ministère public alobi la requête de Jean-Marc Kabunda Kabund est fondée et recevable. Mais lokola juge, pour votre information, juge wana auta na commission ya PAJ ntango obeminaka aza président Assemblée nationale. Nga ntango namoni kaka juge wana, j'ai vite compris que kaniaka ekoleka wana. Yango moni Jean-Marc Kabund, c'est un héros vivant. Il a marqué l'histoire na mboka oyo. Badestitue mpo na deux choses. Ya liboso, mpo na 7 million elingaki ebimaki na bapoche ya basénateur na poche ya badéputé. Yango Jean-Marc Kabund abi ça ne sert à rien mbongo wana ebima tant que nous avons des priorités. Priorité eza Covid-19, priorité eza mécanisation ya banouvelle unité, priorité améliorer les conditions de vie des peuples congolais. Yango mona lobi namonanaki madame Akasia Akasia aza ministre économie, na faire comprendre madame tout va na minute oyo biloko ezali komata, mais lokola biso to bamobilisateur UDPS, makambo ezali ebele, nous sommes menacés mpo na yo. Dis-moi au juste, makambo yango eza nini? Madame a expliqué biso ke te, il y a une commission mixte oyo ezali wana mpo mpona produit ya première nécessité. Na mikolo ezali koya, biloko ekita, comprendre? Jean-Marc Kabunda Kabund, c'est un héros vivant. Badestitue kaka parce que ake na slogan ya peuple d'abord. Mabunda ye mpo na ye intérêt d'abord, ya intérêt, égoïsme ya bon ya d'abord. Bango bamesana mbongo ya trésor public. Yo oyelema état de droit. Eh? Yo le mamba état de droit oninga yo te. Eloko Jean-Marc Kabund akufeli eza kaka état de droit. Mais mwana mboka Guylain Tshibwabwa, balobi requête wana ezalaki fondée te. Madame la journaliste, omoni, il faut na panza balandi nyonso ya tindika tindika bayoka. Baboyi kopesa Jean-Marc Kabund raison. Pourquoi? Balobi soki tokwesi institution oyo ezali deuxième institution, parlement, ekohonorer pays na biso te. Est-ce que, dis-moi au juste, est-ce que le magistrat, le juge président, il n'a pas lu le droit? Asaleli sagesse, alobi te entre cour, entre institution parlement na Jean-Marc Kabunda Kabund, je souhaiterais na privilégier institution parlement, parlement. Yango moni nde esali ete balongola Jean-Marc Kabunda Kabund. Mais la requête de Jean-Marc Kabunda Kabund était fondée et recevable. Ministère public alobi yango, procureur de la République alobi yango, mais les juges, lokola azali moto, azalaki moto ya PAJ ya commission ntango Jean-Marc nani Aubin Minaku azali président Assemblée nationale, alie kaniaka nde esali ete alobaki la requête de Jean-Marc Kabund est recevable, non fondée. Comprendre? Ok, la requête de Jean-Marc Kabund na Conseil d'État, balobi la requête de Jean-Marc Kabunda Kabund est fondée et recevable. Mais comme pas juge abaloli la requête est fondée mais est recevable, non fondée, c'est pour te dire que pour na biso, Jean-Marc Kabunda Kabund azali héros vivant dans l'UDPS. Comprendre? Bientôt tozobana implantation lokola azongi na parti, tozobana implantation sur l'ensemble ya territoire national ya parti na biso, redynamisation nationale, mpona koyebisa bango ke na 2023, ce n'est que leader, rien que l'UDPS, 2028, rien que l'UDPS, 2032, rien que l'UDPS, ti mokolo Yesu Masiya ya kozonga. Comprendre? Jean-Marc Kabunda Kabunda alongwe na ye, mais azongi na parti cher ya Konde Etienne Tshisekedi, oyo ngai nali membre, oyo nali moko ya bacommunicateur UDPS. Qu'on le veuille ou pas, Jean-Marc Kabunda Kabunda, il reste député. Comprendre? Ali député, il a une mère. Eloko esali kaka différence parce que aza na fonction te, mais aza député, parce que député eza Mabunda moto akomisaki ye député national te, ezali peuple ya circonscription ya Mont-Amba, bana Limete, bana Matete, bana Ngaba, bana Kingaba, mombeleni basalaki Jean-Marc Kabunda koma député national. Yango bamata bakita, azali azali président na biso ai ya UDPS, tokoboya ye te. Il, c'est lui qui engage le parti. Yango mona tie boye mpo balandi nyonso batindika tindika bamonaki toa bato moko, toa bana ndako, de la même manière que Félix Tshisekedi, de la même manière que Augustin Kabuya, de la même manière que Jean-Marc Kabund. Comprendre? C'est que ndenge ye azali, ndenge mpe nazali, nous avons un même sang. Eloko ekabola biso kaka na bokonzi oyo kaka boye Yesu Masiya. Ok, mwana mboka Guylain Tshibwabwa, toyoki yo na lombangu nde oti koloba. Sikoyo na place wana tobenga yango état de droit ezosala to ndeni? Mpo toza na état de droit? Madame la journaliste, tozali kosasime état de droit. Biso toprôner eza état de droit, il faut torespecter mibeko na constitution ya mboka na biso. Lokola juge, parce que balobi décision ya Cour constitutionnelle eza inattaquable, lokola de babimisi décision na bango, moyen tokotisa recours eza susu te. Eza la haute hiérarchie ya bamagistrat nyonso. Lokola bango bakati, biso tokozali kosasime, mais avec beaucoup de regrets. Pourquoi? Parce que la requête de Jean-Marc Kabund était fondée et recevable dans le Conseil d'État. Mais comme la Cour constitutionnelle, bah, ministère public, la procureur de la République, bah, le la requête de Jean-Marc Kabund est fondée et recevable. Mais comme il n'est pas juge, alie kanyaka. Yango moni, moi je fais partie de la famille de magistrat, mais je n'ai pas confiance à magistrat. Parce que les magistrat belé na babomi mboka. Il y a des gens qui sont en prison. Oyo bali ko souffrir na prison le magistrat. Je n'ai pas confiance na ba magistrat, mais je demanderai au commandant suprême à révoquer ba magistrat. Parce que ba magistrat bani kanyaka trop. On comprend? Hein? Tambolo omona bamagistrat bana ba 5 bapangu, 10 mapangu, mais salaire no olandeli boye 1 million 800, mais oza na immeuble ya 5 niveau, 10 niveau, ndenge nini? C'est pour te dire que kanyaka etambolaki wana, mais lokola ezali décision en Cour constitutionnelle, tozozali kosasime, mais avec beaucoup de regrets. Mais nous soutenons Jean-Marc Kabunda comme président ai ya UDPS, et puis aza mwana na biso. Ezala mabe, ezala bolamu, tozali na ye kaka na motema ti mokolo Yesu Masiya kozonga. Malgré atelemelaki makambo ya ba 7 millions wana, makambo ya basalaire ya badéputé, est ce que oza au courant ke basalaire ya badéputé ese emati, babakisi ba 2000 $? Madame la journaliste, biso tozoprôner état de droit. Toza na slogan oyo kondo Etienne Tshisekedi atikela biso: le peuple d'abord. Jean-Marc Kabunda Kabund, bato bavote ye, eza le peuple d'abord. Sikoyo ntango ake kuna, akende mpona kodéfendre baintérêt basénateur na badéputé beni, akendaki mpona kodéfendre intérêt général oyo toali kobenga le peuple d'abord. 2000 $ oyo Janine Mabunda ali kosenga, nayebisi yo, biso jeunesse ya UDPS, biso bamobilisateur UDPS, tosengi na ministre ya budget, mbongo wana ezala non favorable ya augmentation wana ya salaire ya badéputé, ezala non favorable. Requête wana eza non favorable parce que nous avons des priorités, madame. Omoni bato oyo sont des sorciers. Lelo Daniel Safu, pour votre information, ake na anniversaire ya lipasa Kabila, azosouhaiter joyeux anniversaire. Mikolo akomi tioko, tala monene. C'est pour te dire que ezalaki nzala moto yango olobisa bango bongo. Lelo oyo Daniel Safu azoninga peuple congolais asouffrir, mais ye babakisela 2000 $. Oyokane son te, lobi mpe akozonga. Kasi yango nayebi so ke le peuple a vite compris que moto azali na volonté ya koaider peuple congolais na Assemblée nationale ezaka Jean-Marc Kabunda Kabunda, parce qu'il a défendu, non à défendre famille na ye te, famille politique na ye te, à défendre institution président de la République na peuple congolais. Comprendre yango, omoni lelo ntango toali koloba awa, 2000 $ wana nasengi na ministre ya budget Mayo Mambeke, requête oyo Mabunda asengi, parce que mambo nyonso eleka na budget, budget eke na finance, nde finance ebimisi mbongo. Yango tosengi na ministre ya budget Mayo Mambeke, requête wana ezala non favorable, parce que biso toza na bapriorité ebele, madame: Covid-19, mécanisation ya banouvelle unité, amélioration ya vie ya peuple congolais. Bila priorité eza ebele, mais yo député basalaka mosala nini? Ovandi noka boye na kiti, onimbi onimbi, olali olali, bapakiselo demi na mosala nini? Wana nyonso ya baprovocation. Yango nayebi soki FCC CACH ezali mariage ya contre nature. Eza lokola mobali na mobali, mobali na mobali babalani, eza lokola mwasi na mwasi babalani. Okomprendre? Mpo na biso ezali accident de parcours. Nous demandons au commandant suprême, homologue na ye ya Tanzanie apanzi Assemblée nationale, biso mpe nous demandons le Félix Antoine Tshisekedi de dissoudre cette assemblée, parce que cette assemblée eza na souci ya koaider peuple congolais te. Yango biso auparavant toboyaki coalition. Biso bacombattants UDPS totikala koninga coalition. Si aujourd'hui on me dit, madame, hein, na bablani nyonso atindika tindika, si aujourd'hui on me dit de choisir entre chien na, mbo, na Kabila, na opona nanga mbwa, mpo nalingaka Kabila, nalingaka ye te, parce que bacombattants ebele baa na sa mabele awa likolo ya état de droit. Oyo c'est que état de droit oyo eza slogan ya pamba te, mais il faut elata nzoto. Yango moni na moins d'une année, Fatshi Félix Antoine Tshisekedi a fait beaucoup de choses na mboka oyo, comprendre? Mais mpo na décision ya Cour constitutionnelle, tozali kosassumer avec beaucoup de regrets, parce que en dehors Cour constitutionnelle, cour mosusu eza te ya madame. C'est que panza toleka. Tomoni SG ya UDPS Augustin Kabuya awa na siège. Toyebi te, ayevi ya réunion to quelque chose eza kose préparer par rapport ya makambo ya Jean-Marc Kabund to makambo mosusu eza na Madame la journaliste, nabanzi obengi ye bien secrétaire général. C'est une personne qui assume, hein, qui gère le parti au quotidien. Elingi oloba mokolo na mikolo, hein, soki omoni ye na siège ya UDPS, seka eza ndako na ye, hein, lokola il a, parce que secrétaire, c'est lui qui gère le parti au quotidien. C'est qu'à ye, hein, pour plus de stratégie, soit, hein, redynamisation parti, soit koluka par quel moyen mpo bamandataire babimi, hein, baluka ndeni bakotia mpe bacombattant ya misala, parce que nous avons lutté, ezalaki kaka mpona tobetaka maboko te pour que l'un des quatre matin bana biso bamela mpe miliki ya bongo te. Yango moni eza juste bastratégie, parce que c'est lui qui gère le parti au quotidien. Ayaki aza wana mpona koluka maye nini, parce que souci na biso, ntango oloba 2028 UDPS, 2032 UDPS, ti mokolo Yesu Masiya, il faut avoir beaucoup de stratégie kompa. Yango moni mwana buta Augustin Kabuya ali koluka bastratégie nini oyo aluka ete parti na biso ya plante ntina bamboka ti epa na nga kuna, epa na biso na Bukonde kuna ezali implanté. Comprendre, c'est que bokonzi oyo, ata bolongoli Jean-Marc Kabunda Kabunda, Kabila kozongaka ata mokolo moko te. Mabunda, il est en train de rêver, azocroire neti so alongoli Jean-Marc Kabunda, Kabila azongi. Lelo ntango toali nauti ville, Jean le président aleki kaka na bord na bango ya PPRD oyo ya batetela wana, soni baloba so babelela so raisi soni. C'est pour te dire que le 24 janvier 2019, pouvoir ese change camp. Moto azali koengage mboka na biso komona ye Félix Antoine Tshisekedi et non Kabila. Comprendre, Mabunda, il est en train de rêver. Bokonzi oyo tokobatela ngo ti moko Yesu Masiya kozonga, madame. Ok, voilà, toza toujours kocourir na actualité. Lelo tomoni makambo ebaluki ya AFDC oyo ezalaki ya Bahati Lukwebo, autaki koféliciter mpe président na ndenge état de droit esalaki mosala nango ya korécupérer parti na ye mpe badéputé na ye na Assemblée nationale. Mais lelo tomoni akwei lisusu, Nene Nkulu azwi esika wana. Nayebi te, ndeko Guilin, état de droit ezo existe to mayuya to utiliser terme nini? Madame la journaliste, nabanzi mibeko, nul au-dessus de la loi. Ngai nayebi ete Bahati Lukwebo bazongisi na badroit na ye, eh? Il a félicité le chef de l'État. Nene Nkulu wana eza juste bamascara, eh? Aza dissident, ye dissident ye motomboki, mutu moko boye alala lamuki, alobi te ngai nasali mpe bord na ngai. Mais ba AFDC allié eza reconnu, ezali ya professeur Bahati Lukwebo, ompa eza ya Nene Nkulu te. Ndenge kula aza dissident neti bambika embuma misu minene wana. Comprendre? État de droit eza slogan pamba te. Parce que quand on parle d'état de droit, on voit le respect de la constitution et le loi du pays. Mais ce qui est vrai, Bahati Lukwebo ba na ba droit na ye, et si d'ailleurs ba prononcer verdict na ye, ba bi que AFDC eza ya ye. Comprendre? Ba biloko ali komona na ba réseaux sociaux wana, en tout cas moi nga na confiance yango te, mais lo nga na yebi Bahati Lukwebo baza Si c'est quoi? Ekweyisi ye, mais wana selon est ce que verdict asuki ebimi? Verdict asuki na ebimi te. Wana eza juste baproposition, hein? Mais Bahati Lukwebo bazonga na badroit na ye. Comprendre? Parce que eza respect constitution ya mibeko ya mboka na biso, parce que on ne peut jamais accepter sous le règne de Félix Antoine Tshisekedi débauchage esalemi. Oyebi pourquoi totie candidat unique ya UDPS? Pour éviter la politique à chaise vide, ya chaise vide, pour éviter les débauchages. Yango moni totie Patricia Seya, hein? Candidate na biso unique ya UDPS, mpona koéviter badébauchage, parce que FCC bamesana deya koyiba, kosomba bato ya mbongo. Mais bazocompliquer mpe Patricia Seya. Bazocompliquer ete la seule candidate unique ezali Patricia Seya. Comprendre? Mpona bondesi Bahati Lukwebo aza na badroit na ye, il n'a qu'à saisir la justice, hein? Mais nayebi ete si justice esi ezongisaki na badroit na ye, oyo ngai nayebi yango wana. Babiloko ya baréseaux sociaux, je n'ai pas confiance na biloko ya baréseaux sociaux wana. Eloko na koloba yango wana. Ok, voilà, tozokoba toujours na émission. Lelo tolali, tolamuki, tomoni 20 ans de prison oyo batie ya pasteur Mokuna. Toyebi te, babiloko ya Facebook kanga nde toloba tout à l'heure. To 20 ans wana mpenza eza ya pasteur Mokuna? Bandeko bazoluka bayeba mpe bato aseka bafidèle na ye, amérité nini mpo bakatele 20 ans de prison? Merci, madame la journaliste. Na banzi faut tozongisaka bato. Omoni na bainsanité omonaki na baréseaux sociaux ya video wana, Pascal Mukuna azali na tampon awa, na cachet awa. Mais yebisa ngai, na bascénario ya video wana, est-ce omoni cachet awa? C'est pour te dire que 20 ans wana eza proposition. Babenga yango na lopoto proposition ya ministère public. Azotanga mibeko, azoloba par rapport à boyeboye, fo boye boye boye. Mais moto aza na dernière décision, aza na dernier verdict, ezali juge président. D'ailleurs se prononcer, soit akoacquitter pasteur Mukuna, soit akokondamner pasteur Mukuna. Wana eza baproposition ya ministère public. Comprendre? Ce qui est vrai, elonga nayebi. Position na mboko yango wana ekoma réalité. Yango nayebi so. Ce qui est vrai, je suis sûr et certain, évêque Pascal Mukuna, c'est un homme de Dieu puissant. Azali kodéfendre non seulement intérêt ya ACK, non seulement intérêt ya famille na ye, azali kodéfendre intérêt général ya peuple d'abord, parce qu'il a vite compris na éveil patriotique na ye. Alobi coalition FCC CACH ekoaider tata mokonzi ya ekolo ata na lelo moko te. Yango lelo tomoni bango baosala politique ya motema mabe. Pourquoi video wana, ntango nanu éveil patriotique ebimaki te? Pourquoi ebimaki te ntango kaka Pascal Mukuna bandi na mambo éveil patriotique mpona kokabola FCC CACH? Nde esali ete lelo video ebima. C'est pour te dire que ministère public a proposé 20 ans, mais le juge président nanu alobi liloba suka te. Mais kolanda bandeko nde bazoloba, balobi ke pasteur Mokuna azalaki nanu pressé, fallait pas abanda nanu kosala bongo bainjure publique. Madame la journaliste, pasteur Pascal Mukuna oyo ali évêque ya ACK atikala kofinga mutu te. Azali koloba nde bosolo. Omoni, à l'époque, so otangi na histoire, aza lokola baMartin Luther King, un prélat catholique. Comprendre? Abunda mpo na mboka ti aya kozwa mpe gain de cause na ya ndenge moko na évêque Mukuna azali kobunda mpo na intérêt communautaire. Amoni ete FCC CACH coalition ezali koaider peuple congolais eloko moko te. Comprendre? Bango ba sur 65 membres ya gouvernement, bango bazali na 42, CACH eza kaka na 25. Yebisa ngai, baégoïste, baégoïste, baégoïste ko peuple congolais botie wapi? Yango biso tolobi boye: ministère public, eh, azali juge te, azali kopropose, mais tozozela verdict asuka ya juge président oyo akokata likambo ya Pascal Mukuna. Mais je suis sûr et certain, omoni likambo ya Pascal Mukuna, ça marche de pair na ya Moïse Mbiye, ça marche de pair na ya Saisai. Eza bongo te, madame? Est ce que Saisai bakondana ye, bakita ye? Est ce que Moïse Mbiye bakondana ye, bakita ye? C'est pour te dire que yo mpena, madame la, soyons sérieux. Mutu bazoviole yo, bamatelo likolo, et puis ozwi téléphone, ozofilme, téléphone ezobouge te. Madame, soyons sérieux. Balandi nyonso atindika tindika mutu bazoviole, asimbi téléphone, bamatele likolo, mais téléphone ezoningana te. C'est pour te dire que ce sont des montages pour salir l'image ya évêque Mukuna. Comprendre? Elonga nayebi, azali kobundela intérêt ya peuple congolais. Lokola yango nayebisaka bino, FCC CACH coalition eza mariage ya contre nature. FCC bazali wana mpona intérêt ya baindividu, mais biso CACH tozali wana mpona intérêt général. Hein? Na moins d'une année, Félix Antoine Tshisekedi a manifesté la volonté d'appliquer la Constitution dans son article 43, alinéa 4. Oyo elobi ete bana batanga ofele. Hein? Félix Tshisekedi aza na bonne volonté. Ce qui manquait dans ce pays, c'est la bonne volonté nde ezanga na mboka oyo. Kabila fait 18 ans, bana batango ofele, mais Félix Antoine Tshisekedi asa moins d'une année, il a manifesté la volonté d'appliquer la Constitution dans son article 43 alinéa 4 oyo elobi ete l'enseignement de base ezala gratuit. C'est pour te dire que eloko na osenga na peuple congolais, Bible elobi: quand vous priez, il faut aussi prier pour les autorités. Batiaka Fatshi na maboko ya Nzambe, apesa ye bwanya mpe mayele ya kodemeurer toujours au service ya peuple congolais. Eloko na koloba yango wana. Ok, merci mwana mboka Guilin Tshibomba. Tokóma okende déjà na koshite. Nayebi te, alire mboka oyo eza na faillite na ndenge tozokende, nyonso eza bloqué. Est ce que 2023 élection ekozala? Madame la journaliste, le chef était clair na discours État de la nation na ye le 13 décembre: il y aura bel et bien élection. Biso toza bato baantivaleur te, hein? Biso toza bato incarne valeur, toza incarne état de droit. Il y aura bel et bien élection na mboka oyo. Opa Kabila, mandat na esila le 2016, alala lamuko te, mbongo eza te, il faut toluka mbongo toorganiser élection. Mais biso toali kopréparer législative ya mibale ya tata mokonzi ekolo na 2023. Il y aura bel et bien élection na mboka oyo. Eloko na koloba yango wana mpona balandi nyonso bacomprendre ke na kati ya Félix Antoine Tshisekedi, azali koincarne bavaleurs et non les antivaleurs. Comprendre, il y aura bel et bien élection en 2023. Na kosuka na biso, na ndenge dollar emati mpenza makasi boye, et puis bato tu bazalaki confiné bakomi kolela, bambongo babombaki bautiliser déjà, balieli siko, bazomituna bakodéconfiner te mpo bazovanda na bandako, bazolia te, dollar ya komata, tozokende wapi? Madame la journaliste, na banzi il y avait une commission, hein, oyo ezalaki chapeauté par madame la ministre na nkombo Akasia. Malgré yambaka biso na telefone te, mais toali kodéfendre ye parce que économie ya mboka esomi esimami na maboko ya mwana UDPS. Ya ye une commission mixte oyo ezwamaki, oyo eza chapeauté par la madame la ministre, mpo na kosolola na baopérateur économique, parce que baopérateur économique ebele baza baindien, bapakistanais, bachinois, banini banini. Mais le chef de l'État, lokola aza na bolingo, aza na compassion ya mboka oyo, aza na besoin à promouvoir jeunesse congolaise, bakóma baopérateur économique neti yo, neti ngai, neti bato nyonso oyo bamoni ke baa na projet bien. Tata mokonzi ekolo alinga promouvoir bango. Yango omoni mpo babenga yango na lopoto concurrence loyale. Mpo concurrence loyale ezala, il faut Congolais azala, Chinois azala, moto etele azala, Moluba azala. Nde sikoyo eloko tata mokonzi ekolo aluka yango wana. Libana azali, Congolais mpe azali, parce que ntango bamatisa likolo, Congolais akitisi. Comprendre, yango omoni ministère ya Agriculture azozwa domo ya boye mpo ete kopromouvoir bilanga na biso, biloko nyonso wana. Tata mokonzi ekolo esati yango en marche, azoluka bamécanisme nini baopérateur économique ya Congo e baopérateur économique bazala bacongolais neti yo, neti ngai, neti ndeko na ngai, mpo ete mboka na biso eke liboso. Mpona mayema etali dollar, commission mixte ese ezwami. Comprendre, bato bazali komatisa bamboka oyo badollar eza banyanga na kati ya bachinois, baindien, banini banini, parce que bato wana bazalaki na poche ya Kabila, bazali koinstrumentaliser bango. Mais pour éviter dérapage ya mbongo ezala emataka mataka, tata mokonzi ekolo atie commission wana mpo ete amettre fin, parce que tata mokonzi ekolo na banzi olandaki ye ntango akendaki koinaugurer basauts mouton, ntango akendaki kotala, asala etourna basauts mouton, Congolais alobaki ni dollar emata e Félix, dollar emata, ayebisa bango nayoki, atiaki bango boye nayoki. C'est pour te dire que tata mokonzi ekolo aza au service ya peuple congolais. Tokuta ngo emata, tokuta ngo 16 500, hein? Donnons le temps au temps. Yango nayebi soki donnons le temps au temps. Il y a une commission mixte oyo ezali wana mpona kosona baopérateur économique mpo ete bakia biloko nyonso ekiti. Lelo kaka bien ekiti, booloba yango te. Balongoli 225 francs wana, olobela yango te. Tozofutaka ba 1000 francs. Mais permettre nga naloba, produit ya première nécessité nti bafufu, bamasango ekiti wana, baolobela yango te, hein? Hein? Comprendre, c'est que donnons le temps au temps. Tata mokonzi ekolo, hein? Yango nayebi soki bientôt mpe ekita. Toyebi te eloko. 50 $, bientôt ezokita ba 150 $. C'est pour te dire que ce qui manquait dans ce pays, c'est la volonté politique. Félix Antoine, c'est la volonté politique d'aider ce pays. Bopesa ye chance. Nasengi na peuple congolais, na babone nyonso, atindika tindika, quand vous priez na bandako na bino, bopriera mpe mpona les autorités de notre pays. Botiaka Félix Antoine Tshisekedi na maboko ya Nzambe, parce qu'il a la volonté. Osentir ntango otala Félix, tu vois l'amour, parce que la Bible elobi: sans l'amour, personne ne verra le Seigneur. Mais ntango otala Kabila, tu vois la haine, omona makila, omona mamebele. Elo na kosenga, en tout cas bozala calme. Biloko ekiti, bokolemba biloko kolia na mboka oyo. En tout cas, madame Akasia oyo azali ministre ya Économie, topesi yo longonya mingi. Yambaka biso na telefone. Tala nde bazali kotuna biso mituna awa mpona maetali économie ya mboka oyo. Azali mwana na biso. Le linge sale se lave en famille. En tout cas, peuple congolais, bala nyonso atindika tindika. Bozala calme, biloko ekita, parce que nous, ce qui manquait dans ce pays, c'est la volonté politique. Message fort oyo okopesa na bacongolais mpe numéro na oyo ya téléphone, keke salutation na batutu balandi. Na mutuna na banzi tolobela état de droit, hein? Quand on parle d'état de droit, c'est le respect de la constitution et les lois du pays. Madame la journaliste, na banzi photo ali komona oyo, bafoto ali komona oyo, ezali descente ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi le 23 décembre ya 2019, hein? Na commune ya Limete, précisément na Ndanu, esika le chef de l'État aniataki matambe na ye. Comprendre? Parce que nous, nous avons lutté pour les valeurs, nous, non pour les antivaleurs. Maman oyo bali komona oyo, elle s'appelle bien Maman Ngoya. Elle a eu grâce, hein, de causer avec le commandant suprême des forces armées de la police nationale mokolo le 23 décembre 2019. Na banzi bali komona, balandi nyonso, ali kolela, babotola ye lopango epa beau frère Douglas Kulu oyo azali directeur ya cadastre. Mama oyo, c'est une mère de cinq enfants, c'est une mère, aza ni moto ya UDPS, aza sympathisant te, azali kaka peuple congolais. Aye kolelela nga na ndako parce que ayebiki na molobeli ya UDPS. Il est venu pleurer chez moi. So bomoni ali kolela mokonzi ya mboka, aleli neti Bartime, ayebi mokonzi koleka nga boye te, fo namona nde mokonzi atelemaki, ayebisi ye boye: "Mama, est ce que vous avez tous les documents?" Mama alobi ke: "Mama mokonzi, naza na mikanda nyonso, babotolanga lupango." Pembeni wana Douglas Kulu azalaki, pembeni wana député provincial ya Limete na komba Jeko Mulumba azalaki. Le chef de l'État a donné l'instruction au patron ya commune ya Limete na komba Douglas Kulu d'amener cette dame aloya po ete bazongisi na badroit na ye esika tata mokonzi ya ekolo avanda. Mais ntango toali koloba o Douglas Kulu, fo bakanga ye mpo na non respect des consignes du chef de l'État. Ntango toali koloba, mama oyo ali kolala libanda, azali sans abri, hein? Une mère de cinq enfants azali kolala libanda, lopango na ye babotola. Elle est venue me voir mpo ete nalela mpo ete azonga na badroit na ye. Yango omoni biso, nous prenons l'état de droit, nous prenons les valeurs. Mama oyo, il est dans ses droits, il faut bazongisa ye na badroit na ye. Nasengi na ministre des Affaires sociales, madame la ministre des Affaires sociales Rose Boyata, se souvenir na mama oyo azali oyo eza na baresponsabilité, azolola libanda na bana na ye. Ministre intérieur Gilbert Kakonde, kangela, suspendre bourgmestre Limete Douglas Kulu mpona non respect ya consigne ya chef de l'État, hein? Comprendre? On ne peut jamais accepter sous le règne de chef de, sous le règne de Félix Antoine Tshisekedi, bantivaleur edemere. Yango omoni na, s'il s'agit de mourir, na kokufa mpo mama oyo azonga na badroit na ye. Comprendre? Parce que biso toli koincarne bavaleur, non les antivaleurs. Yango balandi nyonso atindika peuple congolais, bayini ya peuple congolais ezali bato ya FCC. Exemple à suivre yango oyo, c'est que mutu oyo aningi te mama oyo amonana na chef de l'État, parce so amonana na chef de l'État, akozonga na badroit na ye. Lokola beau-frère azali directeur ya cadastre, Douglas Kula aningi komona mama oyo azonga na badroit na ye te. Yango balandi nyonso, baoyo nyonso bayebi baconseiller principal ya tata mokonzi ekolo, en commençant par madame la conseillère, madame Chantal azali conseillère en charge ya jeunesse, baconseiller principal nyonso bazalaka pembeni ya tata mokonzi ekolo, boyebisa tata mokonzi ekolo esika nini ateki matambe na ye le 23 décembre. Mama oyo atikala kozwa lopangu te, azali kolala libanda. Madame, il y avait plus de 10 000 personnes, mais mama oyo moto azwa grâce ya kotelemisa cortège ya mokonzi ya ekolo, mais mama oyo azali kolala libanda. Yango toali kosenga na tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi de se souvenir de cette dame esika oyo ateki matambe na yo na Ndanu, mpo mokonzi atambola makolo na bapotopoto na bamai. Kabila ya asuka na prince, mais na Ndanu eza na 17e rue poids lourd. Tata mokonzi ekolo akita ti na se na bamai na bapotopoto wana. Tala bolingo, mama oyo azwi grâce ya kolela, tala nde azolela. Yango tokosenga na tata mokonzi ya ekolo oyo se souvenir na mama oyo, azonga na badroit na ye. Ministre intérieur, suspendre Douglas Kulu mpo na non respect des consignes. Eloko na koloba yango wana. Soki bona besoin kocontacte nga mpo na kosunga mama oyo azali kolala libanda na bana na ye, bobenga plus 243 81 99 18 606, plus 243 81 99 18 606. Je suis sur WhatsApp, bobenganga pour plus des informations, bobenga numéro wana, bozwa ngai. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo, que Dieu bénisse Félix Antoine Tshisekedi pour la volonté politique azala yango mpona koaider peuple congolais, que Dieu bénisse tous les combattants et combattantes, que Dieu bénisse maman Marie-Josée na Suisse et na Suède, pardon, maman, que Dieu bénisse maman Kapinga Tumba na Belgique, que Dieu bénisse ndeko na ngai Alabi Tenda. Bandeko na ngai nyonso baa libanda ya mboka, ndeko na ngai Sedu Kizika, bambote ebele na baoyo balingaka na baoyo balingaka ngai te, bambote ebele. Tomonani mikolo ezali koya. Bye bye, bye bye. Ok, merci ndeko Guilain Chibwabwa. Wana bomoni ezalaki ndeko Guilain na émission wapi tozosala ya kitoko boye mpe bozape te. En tout cas, boyoki sango ya mama, donc bopartage, puis bomeka un peu kolanda yango ntina suka, ekosala biso bien. Tozokende na lombango mpo tosuka déjà. Basali nga signe, balobi ye tosukisaka bongo. Babi bamama Lome tu, napesi bino mbote. Bozala toujours branché na émission oyo. Baremarque, bacritique eza ya bino. Bino nde bolandaka biso, mpi biso mpe tolingaka bino mpo bosalaka biso mpe nza mpe babien bien bien. Les mama Lome tu, babi base na nga, bafai na nga, Karine Gola de la patronne, Bibi Masamba, Jemi Mavo, Carlette Bangala, Debora Mukena, Tedi Musamba, voilà, baza mwa ebele. À montrer cher papa, papa Vincent Voka, je le salue en passant. Là, je vois aussi Mauricien Photo Mbongo, hein, Richard Longa, triple code du Fichelet de Vieux depuis Paris, l'international de lui aussi. Derrière la caméra, je vois Junior Mbou, l'international de l'UDPS. Je les salue aussi en passant, pourquoi pas les conseillers, Babi, les conseillers simples, les conseillers célèbres. C'est Fumon Sabata, je les salue aussi. Hein, Junior, derrière la caméra, équipe technique, régie, hein, Mike Luzola, je vous salue. Tout le monde, ciao.